Oui, les mecs à question là, si c'est les beaux gars, si c'est Nani, donc moi je les connais pas. Les beaux gars, tant aux 8 ans, ils ont insulté. Bon, ça là, injure, bêtise, moi, il y a bouzoba. Au ça là, blague na yo, na muta génération, na bo ça ba blague. Et au zéro zoa combo, il y a mutu ou a rosa mkulu na yazam papa na yo, et a rosa la koko na yo, et na vie normale, à l'équipe on a vie. So ito tchesu na pema, on zamba pesa rabato, à l'équipe na pema wana de sous. Tout le raté to ko ta place moko boye ke au 8 ans le bana obana ko insulter mutu mo ke o ba ko ta lo batal na ye e kareza mulai e kareza mulai ata mutu na sombelo bute mo masanga tanga uti puta yaki yo mele yesu ya mele yo te pour ta lo na famille no boza mtanda ndako de chambre salon te kando ozana ko ta lo boye na parler na bino oza mtanda ndako famille na bino bo ata mtanda ndako de chambre salon te ko ta lo boye shi yo mo oza na 10 basket na 5 basket te contrôler ba langage tant aux temps ko insulter bo ça ba blague na bino tant que bana mike ba osakana tant ngo chako mo mkolo moko boye ya prêtre grand mayas o luka simba bato ba simba raté pongane na boye na pena soldat nena boye na ba balle na chambre mais na ko beta oti na obenda ko matoyi ndeza boye voice no de Panzani on a plainte na yo o samba ngana porter de plainte chona mtu na yo wakanga yo o samba e o loba cause oyo yo ofinga mutu bofinga ete ofinga kumu ya papa ofinga kolosite pour quelle raison kolosite sali nini bien kofinga mutu net o aza musala nzambe homme de Dieu et puis que ça bila kel mabe pour na minute na bonga mona la kelo da mabe na vino mobimba yesimba te so za ka pede batu ba no conscience la lora na sima pe mutu 6 mois rolalo na sima tika na libabe na vino mobimba ala pede. On comprend? Ce que la pédé au tigre la pédé na vie non mobimba. Lokolo simi mosala nzambe. Respecter ba homme de Dieu. Yeba ba langage nozo bimisa. Tant bo sala ba ba WhatsApp na bino wana. Boye ba ndenge ni bo sala en place ni ozo kota. Kokota na kumu ya pape te na merveille. Manyoko fruit de la presse. Comme megate o kufa po na ko mela yo makila na ko dimno na façon tu esenga na dimne yo. Pour ce que meki grâce sous poili ozana a sala musala na mobile nzambe a sa pena musana a régler yo so net singa boye so na zuye pour ngana mela bato belé ba makila bato ba matira songo ba kokate matira songo yo na succès est-ce que ba yebi monana est-ce que na bien ta ngana yebi mona ngote est-ce que monana ba yebi net singa yi na bi ke bato na bazana système mère ba ngoti ba gagt maintenant ça va gag ba blo mona kata site grand prêtre na kutana bango dernièrement tant BBC Luka Mayaka awa na Kenny Williams na flash wana kutana bango non ba sala théâtre ba blo mo so ko sala théâtre na site ya patron na habité tona mona mo bazolia bazaki ambiance directement ba so bilamba wana mère vaya aya pena bilamba ya Japon pour mère va beta ba weston ya fo otale pena bo ko misi Suisse otali grand mayasi boye kaluji misa ranki na tala boya lela la bi non joza diable so petsu wana na mona ba yana ba choko na bango ba choko solo Carolat na mapeka ya kosakana te oyi Caronde solo ngibimaka solo ya Carolit donc le roi solo Carolit le kata solo mukinza solo ya mabe basu ba bilamba la bango ba bandal balati ba bilamba la bango ya ba ojayenda ba bilamba ba ya ba lac mwero ba bilamba ba itaga baoya nango wana na flat esika bato boti poto bazoya to yambaki bango to boyaki bango te elele oyo ozwa osa ba jeune na ba buzo ba osa ba débat na bino na bato na bino ndebo mesana ozwa kombo ya papa ya bato il faut respecter ba papa ko. O que você envia para casa? O presente? O passado? A esperança de um futuro melhor. Há quase 10 anos, a E2M envia mudanças e remessas do Reino Unido e Suíça para Angola, Guiné-Bissau e Moçambique. Entre agora em contato com a empresa líder em envios de mudanças e remessas para a África e conheça outros serviços especiais como envio de carros novos e de segunda mão. E2M Internacional. Confiança em primeiro lugar. Merveille. Ba solution. Yango yeye. Como ya gator mpiana. Ata biso ba musicien to bela. Como ya pape. Ok. Ekwaso ya sante monani solution ezwami mpona bokono ya nzoto yo. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire BBC,
Joyeux anniversaire. Wouh! Mbote na bino nyonso balandi ya merveille ba solution de les am kolambota ma bébé c'est le kamba babi fille chérie à papa et maman na ye. Donc moi na kuma papa moté ma merveille ba solution. Merci quand de toujours na confiance et fidélité pour faire biso na carte merveille ba solution. Moi également je m'appelle Dati di Kambala, la fille à papa, moi na bata papa na bango, lelo to vandi karaboé na carte merveille ba solution. To qui voice mon réseau circulé na combo ya les bogards de la presse garçon mon chroniqueur a tindi voice na ye na kati merveille ba solution pas concert na biso coquette a lebi que non coquette ninga aza bon azelo ngima be a fini coquette wana kutu eza temps sous entre bango na bango mais ce qui est grave c'est que a parvenir koloba ke na voice yango to ko sabino tout à l'heure là que Nengeza boye comme coquette amigi na ye azo finga na kuma pap na merveille. Maintenant comme peut le papa la maman bazana bana bango bana kuma pap balobi comme ya memi on internet bango pe ba na kata chaîne bango pe ba ye ba solana ye les bogards de la presse ba yebisaye que oh bango bazana. J'en profite pour dire merci beaucoup na bino bolandanga vous êtes toujours branchés na bana kuma pa nazana. J'ai voulu soda mboka. J'ai voulu so poussa na. Bah oui, j'ai voulu zo mela déjà donc ko poussa na to solo lango. Na ebité so ko pesa ngai voice sango. Bonjour, j'ai voulu. Dati Tambala, bonjour na ba fanatique to balingaka. J'ai voulu soda mboka. Na ba oyo balingaka nga na ba balingaka te. Et pourquoi pas à mon patron, mon vieux Ibrator Mpiana Yalimbuzi et Balalo Yembo, le Biati Kodo, le chef du clan, les procès de leur maître. C'est lui qui a montré à leur maître comment chanter. Nous ne sommes pas les élèves du maître, mais nous sommes les procès de votre maître. Bino banda ba polémique boza banante boza banante j'ai vu na monde lo yebenga na datite ngai funa kota na kati merveille ba solution pour na monique les bogards wana ngolo nyo solo bana yebisa ngai garçon wana lo senga masolo mais quand peut expliquer mère ba fan merveille ba solution qu'est-ce qui s'est passé jusqu'à ce que au comme na niveau yo pesa be est-ce que biba bogar pena ba vena ba parler ba pembe bazara ba bogar te bata pemba ba bogar parce que bata pembe mingi za ba choko puya ya ninga za boy ndena bo couleur na ndena osoma ngote ya taka couleur no place osoma ngote mais na ko somba couleur a BBC Lukamba ke ba joyeux anniversaire a BBC Lukamba BBC Lukamba partenaire privé na lobaka na déjà tsika bango ba loba oya boya osara mokili na BBC Lukamba balobi lelo za ne mokolo na yo. Donc trop fêtant on a ba champagne ngamo j'ai voulu soda mboga pona bolamu pona ba bien fait l'eau 2 bouteilles de champagne et so mama wana 4 bouteilles red donc plus au monde non j'ai voulu signer reconnaissance et bi au BBC Lukamba masala pona ye bolamu pour la rater donc lui maman ngeza kanzambe amona yo abatela Curtis Tekele Williams nena bengaka moninga ya Igete Mbese là où repose la confiance du chef. Igete Mbese dans bambote na yo babile le pe kuneza royinda kuna na Suisse mabi. De lo Suisse ya beba mabe parce que na mboka ba venanga héritier minimbo na mboka ba venanga Zidane Fikula Suisse wana bena lele go beba bena ya go sakana te talaka bébé ça Igete Mbese déplaçaki akende ki Genève mais sur les lois on na mboka na po basangana bakabibi mayeya basangana ba BBC Lukamba biso pe na kina to sangana ba grâce soupali on a ba Lionel Yoka to pesa maram nenge za to vana ba Dati Tambala donc lele go yinda donc lele go yinda bo yoka maître ya musique ya Congo Koko Pai nenga go yembela BBC Lukamba joyeux anniversaire na Ibrator. OK, merci beaucoup. Je voulais nous sommes à l'actualité. Parlons un peu de bogards de la presse là, ce qui vient de nous dire là toute l'air par rapport au voice, il vient de nous dire des sottises, je peux dire des sottises par rapport à notre papa, comme papa de prix suisse. Wow, Dati, les mecs à question là, si c'est les bogards, si c'est Nani, donc moi je les connais pas. Les bogards, tant aux 8 ans, ils ont insulté. Bon, ça là, injure, bêtise, moi, il y a bouzoba. Au ça là, blague na yo, na muta génération, na bo ça va blague. Et au zéro zoa combo, il y a mutu ou rosa mkulu na yazam papa na yo, et à rosa la coco na yo, et on a vie normale. À l'équipe on a vie. Soki to tiesu na pema o nzamba pesa ka bato aleki opi na pema wana lisusu to luka te to ko ta place moko boye ke aujourd'hui ton luka bana obana ko insulter mutu mo ke o ba ko ta loko batali na ye e kareza mulai ata mutu na sombelo buté mo masanga tanga uté puta yaki
yo mele ya yesu ya mele ya yo te po kotala oboye na famille na no bokozala mutanda ndako deux chambres salon te ka ndo kozana kotala oboye na palais na bino okozala mutanda ndako famille na bino boata na mutanda ndako deux chambres salon te kotala oboye yo moko ozala na 10 basket na 5 basket te contrôler ba langage tango ozwa temps ko insulter bosa ba blague na bino tant que bana mike ba osakana so tango tshoko mo mukolo moko boye ya prêtre grand mayas oluka osimba bato ba simba raté pongane na boye na pena soldat ne na boye na ba balle na chambre mais na ko beta oti na obenda ko matoyi na talisa yo o retirer ba parole no wana tout mais cette fois on continuer ko sala ba biloko wana osala o comprendre ninga na réagir parce que ndeza boye voice no de Panzani on a plainte na yo au samba on a porté de la plainte on a mutu na yo wakanga yo au samba et au loba cause oyo yo ofinga mutu bofinga neti ofinga kumu ya papa ofinga kolosite pour quelle raison kolosite sali nini c'est tout qui non malem je voulais to éviter comment qu'il a niveau nini bala moko tout mon le bogar les bogar gana ebi kombone bogar comme cappuccino maintenant ce que to bien kombone soki nani ko benga nani soki manyo frite soki nani la voilà les gars là à comment niveau ko finga kuma pap et ça par rapport à nini qu'est-ce qui s'est passé donc nabia ko finga mutu neti oza musala nzambe homme de Dieu et puis que ça bila kel mabe pour na minute na bonga mona la kelo da mabe na vino mobimba yesimba te so za ka pede batu ba no continue la lora na sima pe mutu asimo ko lalo na simo tika na libabe na vino mobimba ala pede on comprend ala pede soko za la pede o tika la pede na vino mobimba lokolo simi musala nzambe respecter ba homme de Dieu yebaka ba langage nozo bimisa tant bo sala ba je ba WhatsApp na bino wana boye ba ndenge ni bo sala en place ni ozokota kokota na kumu ya pape te na merveille manyoko fruit de la presse comme kate okufa po na komela yo makila na kodimno na façon tout esenga na dimne yo po soko meki grâce sous poili ozana a sala musala na ye mobali nzambe a sa pena musana a régler yo so net singa boye so na zuye po ngana mela bato belé ba makila bato lokwa ba matira songo ba kokate matira songo yo na succès est-ce que ba yebi monana est-ce que nabia tanga na yebi mona ngote est-ce que monana ba yebi petit na ngabotika ko luka ba succès musubozo luka moza makasi na kini moza makasi botani tozo toka donc moza makasi ko loko créer ba bloko créer pour so créer ngo kokangote mais moi je t'assure que ba okanga yo j'ai voulu mais tu m'as un peu expliquer la fan à merveille la solution parce que bah toi on a toujours le bakaka toujours ba comprendre qu'est-ce qui s'est passé peut tout comme à niveau ya kokoma boye ya ko bana ko solo la na garçon wana ke atika ko coïncider comme papa et bana ki ndenge ni parce que bah papa ba comprendre te le problème c'est quoi on est singai nabi ke batona banzaka na système merveille bana ko se bagagt maintenant ça va gag ba blo mo na kata site grand prêtre na kutana bango dernièrement tant BBC Luka Mayaka awa na Kenny Williams na flash wana kutana bango non ba sala ka théâtre ba blo mo so ko sala ka théâtre na site ya patron na habité wana mo na bazolia bazaki ambiance direct ba bilamba wana mère vaya aya pena bilamba ya Japon pour mère va beta ba Weston ya fo otale pena bo kumisi Suisse otali grand mayasi boye kaluji misa rankina tala boya lela la non joza diable so petsu wana na mona ba yana ba choko na bango ba choko solo Carolat na mapeka ya kosakana te oyi Caronde solo bimaka solo ya Carolit donc le roi solo Carolit le kata solo mukinza solo ya mabe basu ba bilamba la bango ba bandal balati ba bilamba la bango ya ba ojayenda ba bilamba ba ya ba lac mwero ba bilamba ba itaga baoya nango wana na flat esika bato boti poto bazoya to yambaki bango to boyaki bango te elele oyo ozwa osa ba jeune na ba buzo ba osa ba débat na bino na bato na bino nde bo mesana ozwa kombo ya papa ya bato il faut respecter ba papa ko kuma papa sali nini parce que to yoki karake na ko finga kuma papa papa sali nini abi nini akofinga kumu ya papa lokola émission wana ba finga i paraît ba finga kena sita kuma papa ende ya lobika il faut afinga yete nda finga ye pa finga nde kumu ya papa eza na sens te yo ofinga papa batu ngana pesa ka merci mingi na Karine Mokonzi wana masa na ngai wana masa na nga 600 monde biso na biso bato 600 monde Karine Mokonzi la baronne tala lelo abota ba Mokonzi belé ba janvier Mokonzi babima bani aza Mokonzi tse mukele ku va ka Mokonzi ba jemima ibele Mokonzi ba zini kumbi Mokonzi
aboti so ba ujana pe mokonzi dazo bota ba mokonzi ebele dans ça déjà école moko boye so ba personne ba comment aluka nini lokwa Karine Mokonzi asala eloko moko boye ngape na iyaka na mambo Karine Mokonzi pona zwa succès neti nga succès monde boye ndena zalaka boye na force na ngati leader nga ibato yebi ke elongaje voulu beza da succès po ibrada pesa nga makambo epsa nga vas-y tanga bela raje voulu soda na radio soda so petso wana lokwa ba yebi ete ndalu ya sala mo luka actualité asimba grand mayasi mais or ya kwa na fois pour so bakangi petso wana te sa na mboka oyo ngana soda te bien ngana mona kodote na pe na sodo bien formé na pe na soda mo ba castrangai non tika bulo mo so na sala yango te non tika musala lokwa na ndimo te na moi boy non tika musala so bakangi petso wana te. D'accord, je voulais comme nous avons moi na ya kuma papa ba fana mère va solution balanda yo mono ya suko ko yebisa garçon wana izanini ko yebisa ende tinini par rapport à marambani ngasa parce que atine biso javos tout l'air dans le voice ninga fingi concert na biso coquette tout l'air to le voice ninga finga le que non azo finga kuma papa parce que comme déjà tout ce genre ça déjà émission soit les autres déjà biso peut éviter parce que nini wana et biso tambla quand même tout à l'heure là jusqu'au ngoy c'est nini ngoy bisende sinini par rapport ninga alobi kazo finga papa za papa na biso nyonso o aza papa moko bo akabola raté o aza papa moko bo donc na ko ko jamais ko lo babola ma papa bebe na TV parce que ba ba papa ba ebité ba ebina ba to ko lo ba nini par rapport ya makambo zo le sur internet dati ngana ko lo ba net boy ba fanatique tout o batala ka mère ba solution si tu es na makambo si tu es na ba vitesse nango bolanda ete moni mutu soki alinga kufa akomoluka place ne bako sombele cercueil place nini famille na bango koluka toka bola to lopango na biso na ngiringi na ngiringiri wana toka bola lopango wana mère va ka bola lopango ba pesa fana na ndambu ou bien pas ndambu bablo mo bongo da tambo dana liwa pour finga damu to da plus âgé que toi et ça déjà ma beza oza déjà na bilakeli ya mabe parce que lokola ye mutu elinge beba ngana benga tendresse lokola ya zara na tendresse ata mo na tendresse ngana sola na tendresse no benga tendresse abende matoi et soka yokite soki ayokite ba okangae peso bakangete a comprendre so bakangete fo musalo esila donc musalo esila so bakangete atika biloko wana ba biki na internet so bokangisi museki bo bangi makambo bangi yango bokangisi mutu siko dinga na ndeto dinga ndeni mambo ele ka fele ka na TV ndele ka da faut qu'il na tina suka bon moi est-ce que moi na succès OK akoluka mambo ke tina suka pena ngane na vandi bwe pena na chi esprit na ngana constater pona beti sur la salle na elote mina teme na salle elote so eza pena des mois yamba so eza des mois oyambi siko ngana na salle na elote ye pasa na elote siko combo pena ana combo te ba yebi te net na ba poto bona fandi net na vena nga gi basket ayebiete ba fire basket ba yebiete so na koti wana petit na nga plamedi mukoko ayebiete so ki na tali so na nenga ba na nenga ba Belgique wana Nicolas Onienze ba Gilo Melonga ba yebiete so baza ba petit mobo baza na besoin ba pesa bango makamposa ya actualité so poto pesa actualité ta so makamute il faut ba kanga succès za passe venant de Londres lo barango masala nga le ketcho lo bango Kevin Panda asanga j'ai voulu succès na kapasi ba pecho na ba luka ba commander Karine Mokonzi lokwa Karine Mokonzi asala école donc mo luka ba kota na école à Karine Mokonzi po Karine Mokonzi asala école bana na tu ba komaka Mokonzi mo donc bongo kota na école à Karine Mokonzi ba biloko mo bo Karine Mokonzi déjà assez devoir na zanga na besoin ça na vie na mtu na poto aza résider na kati ya Belgique na mboka ba Nicolas Onienze so yo dingo ba no finga ka batu to kuta na ba bandal o mata ba taxi ba 500 ngapa na mata ya ba 500 to kuta no ptamsu na bandal boy obi matin obi manenge ni totsika ba je totsika finga mikolo pardon masa na singo pardon tsiko finga kuma pap tika ko finga kuma pap ko problème oluka mamo ezala ya ajnote o lemba ko samba peso ko mosamba mutala ndo azala ti ka ba injire no wano sali wana ke na finga yoti na finga kolosit o finga kolosit pour quelle raison bako kanga yo mutakolanda ko zala te o yoksa mama bino pasi poso bakangi yo ba parents no ba mo la internet so patron limbisa mutana finga ki masanga dani kutondola ibi makambo yo na banenga ba ina bagabana mbadu ba ibi makambo ba masa doke mara ba ina pesi na ngai tika makambo zoluka ba finga ka batu bongo te sala makambo ngana sala succès na monde pote comprendre mokile comprendre na finga ka mutu te mokile comprendre nga vena héritier minimo ibi na finga ka mutu pona sala succès po ba yeba ngana boya ka pe mutu te to dinga ka to sa mamango na nodre lo yo zakana tendresse ngana benga tendresse
tendresse va bien dans ma touille mais so ba ben no matoi yo kité bale ezaka na chambre ya mawa. Merci beaucoup. Donc, photo banga mikolo, so ça problème na moto, waza ajnayo, bo so na bidon balé. Petona ebet c'est que so ki kuma pap na merve, bazara mo na mobile te c'est que petona nga ko ma PD, ACD kuma pap sima kuma papa kata ina nga sima to nini. Pocha kuma mkolo bongo na, c'est que petona za PDG makambo. So ki vango za PDG makambo Venezuela ngali mawai na ko jokata yoji. Ojokata mwali mbambe na nenga simate na soko fele o Santa Bara pena o yokampela pena na nenga soko fele na jokata yoji na chacho mbala yoji boyeri so va on a beta so yoji limbambe so va on pleurer Jacques de télé si au compresseur bayi batalangila bazoyoka batalangila bazoyoka chevuli soda mboka batalangila bayoka dans ton singo dans ton singo pardon tika voilà ça papa to singo pardon te mutana na succès te bolongo singo pardon nabia dati mutana na succès te yo dingo singo pardon so osala émission na soda mboka so dingo singa mutu mo waza na succès te ba yebiete o singo pardon est-ce que ezana ko doser ngai atika ndeza te ke pardon petit na ngai tika luka succès na bata maboke loka batu no pe ya banenge moko ya bino ba jar na yo kokota teta msuna angle moko be petit na ngai nini yango tenda sibenda mona na matoi ko ese tenda sala succès ka bongo pe ya ba kofinga batu boy succès za la kapasi bino boza boluka bokoma ba descenda Karine Mokonzi masana ngai bika je voulais ça Sixa Monde Karine Mokonzi za méga star ngana za Sixa Monde siko nenga za boy to yo luko ya banzela moko boy papa tika makambo yo kokoka ngote pour battre l'internet ça va passer est-ce que la bataille dans 100 000 vies 100 000 vies ya pamba émission ko si lobby 100 000 vies tika ba j'ai succès a passé ko lukato mangaka mikolo petit na ngai voilà merci beaucoup afin la meilleure vie solution to comme juste vraiment ming na sous émission na biso j'ai voulu soda mboka to éviter pour ça afin la meilleure vie solution nini le nini anniversaire et les candés ni candés là anniversaire le pepele anniversaire ya BBC Lukamba Suisse na maboko babi na kati ya Suisse wana na banga kati parce que na santara déjà ba BBC Lukamba bazaka na kati ya Suisse ba venanga héritier minimbu HM na Suisse wana na mudu ba venanga ba Zidane Fikula Suisse wana pena mamboka ba venanga Cédric minimbu ya Dema na kati ya Suisse donc mama banga ezala kati babi 3 personnes lelo pena lelo na kati ya Veronica batutu bolingaka la bonne musique o bolingaka yale mbozi Ibrator mpiana les procès de leur maître nous ne sommes pas les élèves du maître nous sommes les procès de votre maître tout pesa makambo bientôt babi c'est pas sorcier Ezoya album à contre maître Ezoya avec force boroyo kanenge papa chéri binada mafongole motema apesi petit na Ibrator mpiana makambo abi petit na Ibrator yemba bako yemba na bango me boroyo Boroyoka deuxième version ya Dorté Nja il était là don dédié les producteurs les plus suspects don dédié merci papa non pesi Ibra chance ya rozala pemeni no tant que producteur na biso don dédié donc vous pesa sa chance na Ibrato babi kala mingi wana producteur na biso parce que Ibrato peut semboter Dorté Jean de teta babi Dorcas Dienda babi Miss na biso ya 2019 Miss na biso donc bambote na babi Toro boke Kenya babi bientôt là Lubumbashi kamite to kende yipo kende tokekina tokena docteur to diebiso tuna ba Ibrator mpiana ba ibazobo ya bensalité Ibrabi bazobo ya bensalité botika ko boka insalité bazobo ya pena mamba boka insalité botika ko boka bensalité soza biloko na bensalité bomba soza animateur sala animation soza chanteur yemba félicitations na ba chanteur na biso tu ya mboko ya misi album et puis ba beta bana ba succès tala banzembo zobeta ngana le so nzembo ya leader Fabro maestro pai pot grande na zole ya nzembo mo aimba nini nza aimba atanza mwana popi ya mobali so basali mwana popi ala kaka na forme ya bora ba momi ata mwana popi ya mobali so basali ya zala kaka na forme ya bora ba momi comment on a dit ba mindele ba Yeshua ngamoko pe na échoué na échoué na bolingo ya Fabrice Nseka na la pena ko ya Fabrice Mola nanga Fabrice bina filé grand chanteur festation na les mingi na zoyemba bon chanteur ya Blandi
Josephine mwana kaluka mwana lemba Baby, compliqué. Yoza ate wana pemba okosi ba fana merveille ba solution. Yoza pemeni ya obina biso patron azana ni. Il y a les mots et les procès de leur maître. Aza professeur et ba maître ba. Nous ne sommes pas les élèves de votre maître. Maintenant yoza pemeni ya professeur ni nous oyeba yemba te ko je veux. Wana osala neza ba obeti ba tono to. Na yebi ko yemba na za chanteur so na yembi na micho vena ngai Tela ba fana merveille mama acapella moi ça moi. Ainanga na katsantima ya nikimbutango yao. Ya salama sona bosane sengo metre 100 kilo. Oh mama trezege mobale okufa e. Bukola nko ina lopango noko loko mona ko mbalugela yo. Usilisa makasi nanga nyoso bolengeli kolwa kolelaka. Iyo jova shama nakola na motema bebese lukamba igete mbese kolela nanga dani kutondolwe ngolela nanga Babi eleli babi chanteur muta yembisa ba musicien belé ya mboka oyo pemeni na ye muta yembisa ba chanteur muta beta na chaka binanga na 20 minutes amate alisi babete coordinateur na katinza na bolingo bo nini info na beti na motema na yo fongola ngaye jojo muya na leli ata bakemba longwa kuna yeba phénomène ngem yeba mota kunki bagana ye na tombete wana ko sibiso enzi mafa yemba wana maison mère non si je me trompe Ibraton piana betel ndege zanzaka ba jazer na kacha zamba usima saso beto bete bominya mateo ngabeli sasi moko na bete kwezi elephant lisusu na lisele derangangala ya Noël mwana mokonza mboga linga kiobala merci beaucoup babi wana babi vient na moko gi basket motema kwa babi mokonza de konti babi vient moko sola bien makasi na mokonza ngaba makala na poto za mokonza France babi viegi basket babi yo za makambo babi yo nde makambo donc j'en profite pour dire encore merci beaucoup à Zeba Zibeba à Driss Chamoto maître Zibeba babi papa Ndoi babi papa Ndoi nde makambo taza à Londres papa Driss Chamoto maître bambote la bilan c'est votre émission ah talent on na ipsa na ovi tano micro ça fait venanga Driss Chamoto maître beba Zibeba sodango ye pe no moni les susu na ibisa ko vina za contre na contre maître veko buka na kate soda pena yo yebisa Londres wana mboka ba genele aquarium mboka ya ba Samira Mbambi l'oxygène na kati ya Paris siko wana na zala sona mona batu bazala wana venanga Driss Chamoto maître beba Zibeba soda yeyo. Ok, merci beaucoup, je voulais. Papa, non, t'es nécessité. Papa Driss Chamoto maître. Papa Driss Chamoto maître, babi na carte à Londres, wana bambote belé. J'ai dit d'enda dina image, babi donc bambote na moko, mes condoléances toujours à toute la famille d'enda. Ginette d'enda direct de Paris. Dorcas d'enda Miss 2019, Miss africaine. Dorcas d'enda ici d'enda na Bruxelles, na Paris, bambote na toute la famille d'enda. J'ai lu Zolo en direct de Paris, maman Françoise Landou, maman Françoise Panzou, bien installé, bien fort. Je voulais, mais quand on peut savoir fan non moins 2-3 personnes en botte sur l'anda et ça la bien. Na pesi mote na ngai mingi na pesa ka na la belle créature. Igete mbese omoni dati maswaku omoni dati kitambala akwaka sentiment te na pesi mbote na papa maswaku na kwaka sentiment te na kwaka sentiment te papa maswaku ndeza boye na kwaka sentiment bébé c'est Lukamba lelo za mukolo na yo Suisse na maboko na yo donc mbota maila mingi ko lobate dans loba toro mokile yebi na déjà donc na yebi ko te sango bandeni kabi maye ya Nathalie na kata Belgique na moni ve na ngani Nicolas Onienze na bazana mutapoto na banga kata parier na poto mobimba na banga kai président Zey na Belgique mama na ngai balobi ina ne tombera jamais président Zey na kata Belgique Nathalie boye na moni siko ve na Gile Omelonga mokonza Suède fallait déjà lobaki Gile Omelonga mokonzi ya Suède Nathalie na Suède wana moni Gile Omelonga Nathalie susu boye nazo mona déjà masa na Blade Wanza na kati ya Paris
nakata parler na moni blade wanza na talibu na moni so bato suna na bora bato venanga Olivier Akiala nakati ya Toulouse maître coréen Massamba chef d'entreprise et pourquoi pas venanga Edin Timbale miraculé mutambongo nakati ya Toulouse maître Yuku Vasco Escobar muya ya Brésil na maboko ne tombera jamais j'ai voulu soder nakati ya Luanda bana Luanda toyo baby samboka na kala mingi mboka badabi yukula babi ya mwanda trésor dia ba Mobutu héritier mvoma na kata kishikongolaise masa na Dani Kutondolo gabana mbado donc babi lemba ne tombera jamais na maboko moi major Freddy Wanga major Karine donc Sambata capitaine Alain Ngila Mbata et mon colonel Dani Oleko IP crime numéro 089 037 68 76 089 037 68 76 petit nanga vilain de la presse tika ko finga vieille okolongwa musala petit nanga ici ça pas si succès ozabilo ka bedimwe babilo ba kutu joana ba 2 semaines wana etali wa obela liboma ngaki na ngana loba soutien grâce soupe lion petit wana soko ba bendie matoite na tiki musala o. Merci beaucoup. Bafana merveille parce que vous comprendre bisonel sabino mo yimekolozo beta na kishasa le roi le kamamo sous. Merci na bino soit fidèle et spectateur et merveille la solution on se voit toujours merci na bino s'abonner na profiter comme vraiment un sou qui a émission la mission. J'en profite pour dire merci beaucoup na caméraman na sima caméra Blanchard donc bambo tenoye belé Simote Kalava babi des prix loufou babi yonde makambo toutes mes amis binonos bambote benalinga bino mingi merci beaucoup je vous aime tous bisous bye merveille ba solution yango yeye komo ya gator mpiana ata biso ba musicien to bela komo ya pape OK inira création mbogoyo e kwaso ya santé mon ami solution ezwami mpona bokono ya nzoto yo